Papa, nyamo eza na teloboni. Mama, awa eza na 150 000 francs, oyo eza na 85 000 francs. Bon, nazi yango yoso mibale. Maman, awa combien? Ngulu ezali na 5 000 francs, taba ezali na 9 000 francs, olobi muke. Nazi musunya ngulu mibale. Makopa, poni mikolo ebele boye. Nazali makopa, na ye koluke labana ata mwa musuni ambolo kona lambe labango noki noki. Makopa, nana uti kosomba nyama ya ngulu babomi lelo musuni moko na 5 000 francs. Nyama ya zamba na ville ezali te lokola ya mboka. Ezala kalisusu elengite, soke komi awa na ville. Peli susu ekoki kopesa bokono ya pulu pulu epai ya bana, peli bota mobimba. Ya solo makopa, ozana rezon, mena kolamba yango ndenge nini, nga na mesani kaka na nyama ya kokauka. Komi tungisa te, eu melaka na moto te, osukoli nyama na yo kaka na ndimo oyangai. Otokisi nyama na yo na balegume nyoso malamu. Pesima okalingi nyama na yo malamu. Bongo makopa, merci. Nalandina numbangu kosomba ya mbote esila. Malamu, okomona te libota na yo ekozala nesengo na nyama ngulu oyo ebokolami pe ebomami awa epai na biso. La viande de Broussonville, moi j'ai dit non.